Voilà, voilà, Moussousou, voilà. Aoubela, Asi Panini, Yena Mobali na ye. Azo de Gouverneur Mobali na ye. Azo de Gouverneur Mobali na ye. Eh, ma messe, dia ma papa. Mestre, pas connu, le matin, ma bâche, nous en salons. Mesdames et messieurs, fidèles téléspectateurs, bienvenue une fois de plus sur votre chaîne Kikas Pro TV. Je suis votre humble présentateur, Dea Disolé Lelouzolo, Deo Gracias. Aujourd'hui, dans notre rubrique d'anniversaire, nous allons recevoir l'un de Baoba parmi le Baoba de l'église Bon Nouveau Message KCC. Fidèles téléspectateurs, nous vous laissons découvrir l'invité 10 jours. Nous demanderons à la régie Disciple Mwimba Herman H Concept, mon réalisateur expérimenté, de nous balancer la sauce et on revient après ceci. Restez branchés sur votre chaîne Kikas Pro TV. Kikas Pro TV. Voilà, de retour sur notre plateau de la chaîne Kikas Pro TV, accompagné avec notre invité 10 jours, le dénommé Messie Kumbu Nundi Sylvain. L'invité 10 jours, Messie Kumbu Nundi Sylvain, il est né un certain 24 juin 1936 à Yemateni au Congo central, l'ex-Bas-Congo. Il est marié à maman Ndambi Kouabi Esther, maman Esther. Il est père d'une famille, père d'une grande famille. Il a 8 enfants, 5 filles et 3 garçons. Papa Soukiwanate Ayekomona Bakoko Azali na 21 petits-fils. Asuki Peka Kawanate Nangoluna Yawe Ayekomona Lisusu Bakoko Lolo Azali na 15 arrière-petits-fils. Donc 15 Koko Lolo. Voilà, Ezali, un petit extrait, il y a invité na biso. Azali est mon côté, aïe ipe na maman. Na kombo na kolo yawe. Kimia, papa. Voilà, papa, Azali wana. Na kombo na kolo yawe. Kimia, maman. Kimia, papa. Vous voyez qui voit, il y a maman Esther à répondre na ténor. Voilà. Nakumu nakolo yawe, papa, biso banana yo, bakoko na yo, bakoko lolo na yo, toyei ko solo la na yo, na mwali solo moko ya moke, pe, tozali na mwa surprise moko pe lisusu ya moke, to reserve le yo, dans quelques minutes, boko découvrir yango. Kasi papa, ozali, mousa likati na lingomba ya kasisi. Tolingi toye ba moi histoire moukie ya musala oyo sala ozuila sango oya sango malamu ya sikaka sisi wapi na paroisse nini donc moi li solo wana to ali nango na businga. Oui. Maman, s'il vous plaît, qui vous répondrez parce que yoza ma mestère, alors moi yoza moi soukou soukou. Donc maman, bête la biso wali solo. Non, comme dans le yawe, papa, merci mingi pour la copie sanga liloba. Non, comme dans le yawe, liloba est toujours là qui est encore la qui santo. Oui. La qui santo, biso bate liboso, on est toujours là qui liloba. Et comme la qui la kati anda kona biso. Mais comme la qui anda kona biso. Tinga ende na yoko zwama liboso. Le langa na zwama na kiliboso na linga kuchia atembe. Ale sima lango papa alanda kinga ina sima. Le alanda kinga ina sima. Ti to yoko fanda na kati lingomba. Ale yawepe apesinga ngolu na zwi lisusu na bande kumususu lokola tata ya mama ya ba mama
diakonesi santar lucena azali ndeko na ngai ler na kangiye ale to bundili sus na iko so sus mobali na ye ale na bana nyoso bakoti ale te yoko so ape moi bate bele ale lingomba iko sala manakati ya kisanto. Voilà. C'est bon. Donc bah combattant. Siko maman nani ayaki kote ya bino na katina ndako. Na nkombo na nkolo ya we papa pauvre papa mambu wasuka. Papa azalaki papa longi mambu. Okay. Moi sina ye mama dia konesi mbuzi azana Afrique du Sud mais ava ye mobali ya kufa di bale likufulaki. Kwa bango balu balingaki ba sala lingomba na bango mususu na ba papa vangu pauvre papa sel vangu bakokaki na bango te ale ye mobali alingako mema mwasi na lingomba na bango balingako sala mwasi aboyaki na ye po ye mwasi mama dia konesi mbuze zali mwana nkasi ya papa na ngai sebongo yango nde bakomi lakina ndako na biso. Voilà. Ah vraiment, c'est une histoire moko ya malamu, papa na maman bazalaki bato ya yambo bayamba sango oyo na mboka Kisantu. Donc na inkisi na Congo central. Voilà. Maman, parcours na bino kuna na Kisantu. Tant bo yambi bo koti si ba misusu ba koti na Lingomba. Bo papa évolua ka ndenge nini parcours na ye tant ya ba azwaka ba titre na ye. Na nkombo na nkolo ya we oui. Papa azwaki na mbala wana ya liboso abandi kolanda nga kuna sika to bandaki na koyambela papa kulutu oui. Oyo akomaki chef de section na biso oyo na yambaki liboso papa longi mabiala azali kuna na mitendi kuna oui. Ah. Le to yambaki ye ale mukolo na papa kulutu awutaki na ba awutaki na ba frère bandoko mata ti ba ye bisi sende to kena kozila papa kulutu na ndaka papa longo mabiala po to bandoko sambi la kuna ale le to kenda kozela ye kuna ale papa pe mukolo wana alobinda ntuka mama ngai pe na kokende papa alandi ngai kuna to kenda kozila papa kulutu ale le re papa kulutu ayiko kuta ye ale papa nkulutu lera pesi biso kimi atali biso atali biso atali biso moni papa lokola mimoni laki ya vante eh moni lokola mopaya tuni bongo oyo nani tiba lobende o mobali ya mama dia konesi ndambi ale lera tuni yende ngwana ale mbala moko apesi mbote alobi mbo papa na lukaka yo mingi lokolo mona ni boyi eh banda mukola lelo okumi disipre c'est bongo banda mukola lelo okumi disipre lekaki kideya te avanda kipena na lingomba te mekaka na mukolo ka bakutana kina papa kunutu papa kunutu alobi banda na mukola lelo okumi disipre po mama azali mwana ya mwasi yonde uzui kimukunzi ya mama kwana ndenge na yamba te lingomba na kati ya kisantu utela makipwa na ngai mbala liboso na kukuta na musako mbala moko disciple disciple c'est bon ni dea disciple disciple c'est bon ah ezangolu a ezali vraiment ngolu kukuta na pour la première fois na musako li pe salutation liboso musako li mbala moko bénédiction c'est bon allez kamata kidea pete mbala moko disciple vraiment. Et bon, na ki prédicateur na ye? Ki prédicateur, le to ya ki na paré di peuple le ba fête za la ki kuna. Oui. Le ra ye, le ba pesi ba makaro an ba banda ko lata ya ba disciple et si la ki. Ye ba pesi ye ya ya ba prédicateur. Ale le ra to zonga ki, ale a wumi la ki te akumi prédicateur. Oui. C'est bon. Mais parcours à papa, ils a vraiment grâce na Yahweh. Il y a un biscuit grand, un biscuit grand. Vraiment, ils ont un parcours vraiment qui est comme ça. Parce que maman, le bison, il y a un événement au palais du peuple. Si certains, ils ont là qui le 30 avril.
C'est bon, papa. Là, si papa a joué qui un signe ou un prédicateur. C'est bon, l'air va passer ma carouana, va maintenant vous passez à ma disciple Moussous, ma prédicateur Moussous. Allez, l'air va passer ma disciple et si la qui allez, tu as la carte ma prédicateur, allez, papa va y repasser à yaya, y a qui prédicateur. Allez, l'air te quitte à qui paie, m'balamoko. Babandu ko nomé ba bisalele ba iko nomé mbalamoko aleki aleki c'est bon wana aleka ki na ki sent tuto awakaka na Kinshasa te Kinshasa de ko ka sikolo OK ki sent tuka OK d'accord vraiment papa zali mosali a uta nango kuna na ki sent tu kasi maman na moni vraiment yo zali vraiment musuku suku vraiment na kati ya papa donc molonga ni vraiment ya papa maman zali no makasi kasi maman aux alives au manabino bokoli c'est bon bozangi ko former ba complété bozangi ko former banaté ba leki ba serviteur ba toma ba nani bokoki ko tengela biso bana oyo bino bo format na nkombo na nkole ya we papa na kotsa ba papa ndongi mabiala wana. On a le balcon à Bessica papa, à Zula qui disciple. Ma papa, le ciel, on te dit que mon beau, moi, la langue, mon co, papa, le ciel, on te dit que beaucoup, l'eau, à Zaliawa, na papa, le ciel, le conde, la qui sent, le bokilo, la langue, à Bala, moi, la langue, la langue, mon co, la côte sabango, na moi, la langue. Na boy ba sisa ko kenda na poto papa longi mutu lelo lome na yebite sobo ko yebaye na yepe lisusu na ba diakonese pe bakuma ebele moye ko yeba soso bango bakombo ezate ba leki tellement ebele ba leki ebele po na kutala ngai moko mutu na sisa ko kotsa bango na kati ya mboka ndenge na kotsa laki bango le ndenge wana pe bazwaki ba formation na bango ya kokoma ba diakonesi ba longi ba disciple ba papa ciel ba kuma ebele vraiment cela monene ti lelo pe ezo continuer ti lelo ezo continuer na bano ya ngai ba mususu pe ba diakonesi ba mususu pe tuzaka ka ba membre na kati ya lingomba mais en tout cas ba simba lingomba bien vraiment ba tela me makasi na ba mama diakonesi ane na kasangulu na ba mbale na ye kaka wana nyoso wana basali kaka pwana biso de ba côté là qui na lingomba. Voilà fidèle téléspectateur na présentation na souligné qui vraiment que l'un des baobas parmi les baobas il y a lingomba na biso. Maman souvenir nini ya malamu oyo bozali na yango pona musakoli. Na nkombo na nkole ya papa merci pona ko pesa ngali loba. Souvenir musakoli a pesa ki biso lera a banda ko ya na kisanto po a papa selu ni anda lera ya ki imitation na kisanto akomela ki na ndako na biso oui. To vanda ki wana sigawa ye papa nkutu lera ya ki lera mona ki musala wana oto sala ki papa nkulutu alobi na biso nda antuka difobotia ndoi na ndako na bino me antako biso mabota ngo ekata na ki nango ekata na nango to koma ki 8 ans. To bota kana bisa bisute bisto mona kande mabota esira nango suka na bino ya mwana sikawa papa nko talobili fo ndo ina ngai azwa mana ale papa nko lutu papa azwi imitation ayena kasangulu ayaki na kasangulu biso to tikala kina kisanto lera papa ayaki na kasangulu ye moko papa nko lutu ameminga ina kasangulu lera ayaki na ngai na kasangulu ti papa allez na vandi to doyer kutu to vandai kaka butu moko kaka allez ler papa ler ngana kumi na kasangulu bango bake mission de serveur na bake batinda ke bango ekote mususu batenda ke na mission ya musala allez papa ler yake na tongo wana ngape na zongi na kisantu pona sala ki na banze mwa demi sanza mubimba ler sala ndengo wana. Allez, nakei, navandi, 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 namona ka sanzima ekoti. Allez, ba pauvre papa selu nsona ba yebisanga nda oh, kasi sika wa zongana lukuna na kisang na kasangulu. Le na zongi na kasangulu pasi kaka.
Allez, papa a mis à l'hôpital à Kasango. L'air batalinga et baye bisingande aux ana retard il y a 3 mois. Allez, papa a salaki le colo wanga. Alors, en tout cas, ngai c'est moi qui ai bien goûté. L'air papa l'air wanga naki. Ti ba moi ba discussion et côté wana le leto lali na butu papa nkulu ta komi libiso miracle salaki kuna sika na kawa na tozalaki ba camion e banda ko komate mais mbara moka to yebte papa nkulu tu ndeni ni voiture na ye komi la kwana er wana Mercedes ya mwindu azalaki nango ali leto yoka maboko papa na libanda papa ye moka yuko fungula ndako. Aïe, comment on a aïe, la fouille d'accord, papa, on papa, on papa, on coulou, toi, yé. Ti, papa, on coulou, tu sais, c'est bon, ça, pour pas tomber là, les lacs. A bon, c'est bon, c'est bon, c'est le. Ton côté, papa, coulou, n'a pas. C'est papa, l'obile, t'es papa, n'a que soit chef de paroisse. Papa, on coulou, t'es, chut, n'a pas, y'a chef de paroisse, t'es, n'a pas, n'a yo. L'air, papa, on coulou, t'as salin d'enguana, avant de s'ibiso. Ce que ma camionne va solo laki. Et tu as dit que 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 Nandaku, tozo ake loga kupesa papa nkulutu te, elogo tozo alaki na kati andaku rezimi ya mpila. Sebo mto kamata ki rezimi ya mpila, tozo alaki na kona andaku topesi papa nkulutu. Po ayaki butu, azonga ki butu. Hele, lera ake ina ye, biso tolobi, bongo sika kotoye bakamne yaka, te totele manana libanda totala, aso kindengi nina matila kewa. Le totele makina libanda po totala, ndengi papa nkulutu ake ndi laki, le monde a parlé de la camion, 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 le monde a mwanda de la camion, le monde a ebembi kuna le monde a mwanda de la camion, ale to bandiko yana nzela ngai peleto iko koma na ndako passe sale ngai sikawa papa li fale kana na kasangulu pona musala sikawa aria tikingana kisanto sikawa aria na yebisa papa biende ngana 10 na passe ezate na tikalika na passe na ngai na bandiko nionga na mutima na bandiko yima yungalo binzambi bongo sikato tikali suna mbongo te to uti na biso na babi bembi na mwanda sikawa wapi sika mobali ya kuzwali susu mbu sikawa totikala susu na biloko te ya kuboko ni la mwana toko sala ndenge nini sikoyo ti tofandi kaka tongo yiku tala le na fandi ane lokula tokoma ki bapasi wane yiku bunga le tokoma ki mkola misatu wane tozo wakatubela na tindi mwana oyo na yebisi nde oyo akuma papa longi lomi wana na tindi ye alobi kende kuna na ba chef de section yebisa bango ba yela nga yawa po nga ina sana pass ale batwanga na bayaki ko fanda na ndako penza presque kulala papa ale kana kina kasangulu mwaya yeba biloku nyoso wa nezate lere baye kuna na ndako basali mabonde liba sali mabonde liba sali mabonde liba pesi nga batubela lera ba keina tongwa na lingetala na ngai pass de semana ngo yeye lera pass yake na ye na ba ale ti lokola na sala kina ngana ba jeune mingi na ndako ba mona kinde mama azoyo ka pass ale ba ke ipo ba kene kuzwa kamino na code de garde na bisi ba soda lera ba ke kuyebisa ba soda ti ba soda lera ba yake ale ba meminga na hôpital lere ba meminga na hôpital ale ba milakre sala mikuna lere na kena hôpital papa yeba kite ale na mona kambala moko batu bazo yana ndraku na hôpital bazo kya kutikila ngaba biloko bazo kya kutikila ngaba biloko kwa lere na boti ye na moni ndoto na moni papa nkulusu na ndoto ayelinga na ndoto aye amemi mwana lera amemi mwana atali mwana atali mwana atali mwana babi misi mvelope apesi ngai alele to vanda kuna hospital ti nambongo nalinga kufuta kuna hospital po bona biso isilaki
balobi yo des ambongo na yo bayaki kufuta mwa yo futa mbongo ezate oh ngana bandiko banga ngana lobi oh bongo sika wana no ayi kufuta nga mbongo bango kutu bandiko lobi eh yo mamu yo penze bongo yo mobali na yo azana mbongo mingu mbongo na yo bayaki kufuta yango yo mbongo nini yo yiko futa wa disusu ngana lobi ah ti na banda kuzonga na zo banga ngana kansani ne bakolanda ngana sima ale ti na fandi na ye le na vandika na monga mwana mubali moko aye ayi kutikira nga mbongo alobi so ba bimiso na hospital mbongo yango zula taxi pa okela na ndako ale na zui mbongo wana le pe ba bimisi nga na hospital mbongo wana yango to na zula ki taxi na baninga bakenda kuzwanga yango na kenda ale le to na banda to banda ko kenda po ale na yiko bonga mapato bima na kati ya lupanga hospital na zo banga bangana kasani bakobenga ngai na tikali ko yiba po mbongo na lingina pesa bango balingina bango kuzwate na le kina nga pe bazo te tala kaka ngai balone mama kenda malamu engalo be eh merci na kei ale ba milagre nde yango na mona ki pana kobota ndoyi na ye. Mm-hmm. Quelle histoire, maman ça na mémoire mon corps y a malam ou oh yo histoire mon corps bandé dina souka maman a lobby ango a éclaircir ango tissigo ils allaient gagner moto nae en tout cas ma mestère Azali Makambu yende molongani y a invité na biso papa Kumbu voilà maman Esther merci beaucoup tozali ko sing anabino tozali na surprise Moko awa. C'est bon. Tozali ko singa na bino yo na papa. Botala na sima. Bozotala na sima comme ça. Boye basoki ezali nini. Donc la régie disciple Mwimba Herman balancele biso Kikas Pro TV. Kikas Pro TV. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Nonko. Happy birthday to you. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, Nonko. Mon papa, joyeux anniversaire. Youpi youpi, oui. Hello, souhaitez, bazoulou. Joyeux anniversaire, Nonko. To tombe le vie moulaï, oumela. Ozali kaka mama moko ka otikala na biso, oumela. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Butukulu, butukulu amboke, butukulu amboke, butukulu amboke. Happy birthday, butukulu ambote, tata na biso, papa Logi Kumbu. Vraiment, les deux hommes que l'on a eu, quoi que c'est 86 ans, c'est vraiment beaucoup. Yawe Yakoba Kopambola, tout comme c'est Yawe Matondi, ma Sanjoli, Tobo Saniote, Bako Kona en Afrique du Sud, moi en Afrique du Sud, Boko l'on a eu, Tokan Selio, pour la retourne de Yawe, qu'on souhaite yo, joyeux anniversaire, butukulu à Mote! Chichi! Vraiment, prédit, ma tondi epai na Yahweh, 86 ans, et pesa melaka montagnan sauté. Vraiment. To tondi Yahweh, na ebele ambula pesi yo, ma bonde nabise zaliete, akoba lisusu ko bate la yo, poete, to koka lisusu ko beneficie na experience na yo na musala na Yahweh, pe na bomo inabiso na sena moi. Vraiment, bon anniversaire à toi, notre père, Prédit Kumbu, bon frère, héritier Mvuki, Mama Diakonesse Ogi na Kalamu, on est ensemble. Vraiment, Tim Tim. Yes, Wado, Mama Chantal. Tim Tim.
Ok. Sient Ogi. Yeah. Bota mama lambu. Bota mama lambu. Bota mama lambu papa. Bota mama lambu. Butukulu yambote. Butukulu yambote. Butukulu yambote. Butukulu yambote. Papa Longi Kumbu, papa Rangai, namoni lelo fona salo ma video yo pour salo 86 ans. Yahweh a pâté la yo, Yahweh a battu la Yahweh a pambo la ouza la malamu. Vraiment, te souhaiter yo bon anniversaire. Merci beaucoup. Tata moi, c'est pe Kimia la yo ibili. Kimia! Joyeux anniversaire! Joyeux anniversaire! Joyeux anniversaire, notre papa! Joyeux anniversaire, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alors nous sommes là en ce jour si mémorable pour souhaiter joyeux anniversaire à notre grand-père, le prédicateur Kumbu Nundi Sylvain. Nous sommes réunis ici ensemble, nous, tes arrière-petits-fils et petites-filles, pour te chanter et te souhaiter joyeux anniversaire. Que le bon Dieu ne cesse de te garder encore longtemps, afin que tu puisses jouir de ces merveilles et que tu puisses profiter de cette opportunité d'être entouré auprès des gens qui t'aiment et qui te porte vraiment à cœur. Hola pessoal, estamos aqui para celebrar o aniversário do nosso avô e quero falar algumas palavras para ele. Avô, feliz aniversário, tudo de bom para ti. Te amamos muito, és muito querido para nós, tudo de bom. Te desejamos muitos anos de vida, muitas felicidades, tudo de bom para ti, és muito especial, te amamos. Obrigado. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, bébé. Joyeux anniversaire. Happy birthday. Voilà, maman, Olandi. C'est bon. Olobini. C'est bon, papa, merci Ming. En tout cas, bakoko nangai, pour la chaîne, qui casse la salle, libiso penza, matin de Ming. Pour toye baki angote, si kato moni kaka boye, bo komi libiso, boyoko salle la biso, biloke ya boye. En tout cas, to zong si matin de Ming. Pena zong si matin de Ming, pae na Yahweh. Yahweh asunga bino, boko bako sala musala na bino. Kinosuka. Merci. Yawe apesa bino bakasi. Merci beaucoup. C'est bongo. Pona ba image omoni. Bana bakoko mobilisé bazoyemba. Olobini. C'est bongo papa. Yango na lobina zong se matonde pe na bana. Puisque nyoso yo ezali esengo ya kobota. Yango wana na zong se matonde mingi pa bakoko
bakoko na ngai na bana na ngai bana na ngai bakoko na ngai yawe asunga bino kuna sika bozali tokobon la kaka na yawe soki yawe lingi tokokuta na biso kaka me nyoso euta kapai na yeme sino oyo bozali penza bakoko na ngai tozong sima tondi mingi na bana na ngai na babokilo na ngai matondi mingi epai na yawe sino merci mingi vraiment fidèle téléspectateur beau comprendre maman na papa beau comprendre bango maman zokoka ko manifester esengo azali na yango te donc comprenez son émotion alors fidèle téléspectateur na ko senga na bino bo rester branché sur cette chaîne et ce qui awadi la surprise n'est pas finie tozali to senga na bino bo tika la toujours branché et voir la suite restez branché sur Kikas Pro TV Kikas Pro TV. Donc, comme tu sais, bien, vous allez brancher. Après le sambo, Damas. Je continue à faire mon sugo là. Yakulia. Ya, et nous. Voilà. Déjà, tu as bandé la côté, comme il a moi, moi sucré et qui t'a mis sur moi. Et qui t'a mis sur donc, 86 ans d'âge, ça c'est fait. C'est pas facile. C'est pas facile, hein. C'est pas facile vraiment. Et ça, grâce à Yahweh, ma papa m'a commis à Moulango, il y a 86 ans. Donc, Bana, Baza mobilisé, Bana, Bakoko, Bakoko Lolo, va mobiliser pour ça, la papa, pour ce pays, sa papa, pour souhaiter papa, Koko, Nabango, moi surprise, Oyo, moi le comme qui est Oyo, moi fête Oyo, moi manifestation Oyo. Donc, qui casse pour TV? Vous savez de quoi tu es? Tu as dit le goût là?
tout lundi le rouleau. Donc si je peux, je peux profiter de la fête en haut. Donc nous nous sommes là. Tout petit qui vient Bolanda na Bilili. Quel digne solo. Oui, bah tout qui ça. Papa s'est retrouvé. Ah, s'est retrouvé ma casse. Molong a nini na épé, le bipé est pas niango. Ah oui. Papa ben à droite, il le prédicateur, le bipé. Yes, quoi, je m'en fous. Vraiment, on a fous. Mon égage, je vais te faire. C'est un plaisir. C'est bon. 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 C'est C'est un peu comme ça. C'est un peu comme ça. Je suis venu. C'est
Aujourd'hui
moment tant attendu. Voilà, papa n'a plus son cocotte à gâteau d'anniversaire. Pouna, on appelle la Poula Yambo. C'est moi ma casse, c'est Zalia. Poula Yambo. Papa, je vous fais déjà ma bougie naïe, waouh. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, bébé. Joyeux anniversaire. Botama et l'amour. Botama et l'amour. Botama et l'amour, bébé. Botama et l'amour. Botoukoulou. Yambote, Mbutukulu Yambote, Mbutukulu Yambote, Pepe, Mbutukulu Yambote. Papa se souffle bougie. 84 ans, voilà. Voilà, Moussousou, voilà. Maman, ma mestière, il m'a volé sa papa Sylvain. Ma mestière, il est sa papa Sylvain. Ma mère, c'est un peu comme une moto.